Mbote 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 na bandeko nyoso bolanda biso na chaîne na biso ya Voice TV officiel. Mbote na bino biso nyoso bozali. J'espère que tout le monde aza bien. Biso toza bien na ngolu ya Nkolo Yesu Kristo Masia. Nzambe azo batela. Merci na bino nyoso na ndenge bozoka vraiment tant na bino ya rota la belema na biso. Tikete nzambe na lola apambola mino nzambe na lola amo na bino. Na souhaite la bienvenue na ba nouveau abonné. Merci na ba visiteur et merci na bino nyoso. Ndeko soko zana nou abonne na kache chaîne na biso te, zwa kelke segon yako s'abonne na chaîne na biso et kelke segon yako eme video e zan ango gratuit. Merci na bino nyo son nande bousi ko s'abonne na kache chaîne na biso, tikete nzambe apambo la bino, ko bo sante soki yo sepil na video, ko partage, ko commente, ko eme et ko zala mala mwen. Lelo na yele bino video moko ya vite fait comment oko kosala no salade na yo ndenge pe toza na mwa ba fete boye e koko sunga yo ndenge nini ya kosala salade to landa. Voilà la famille, pour na ko réaliser salade na biso ya lelo na ko présenter bino biloko, toza na besoin ya carotte, toko sala la tomate, toko sala la concombre, toko sala la maki, maki to tokisi yango, toko sala la saucisse, toko sala la chou na biso. Tukozala na besoin ya cheese na biso, fromage et tukozala na besoin ya mungwa na biso. Tukozala na besoin ya vinaigre et tukozala na besoin ya mayonnaise. Voilà la famille, tukobanda nanu na partie na biso oyo ya ko râper biloko na biso, tubandi nanu na ko râper o ezali chou na biso. Mais ezan ango option soko lingi ko kata kata na yo okoki pe ko kata. Mais nga po na salade nanga na préféré ko râper yango. Donc to landa ensemble na bino. Voilà la famille, on a tous ici pour râper chou na biso, to kolongola ba morceau oya minene oyo ekoya ki koya ki wana to za nango besoin te. Voilà to yesi ko koto yo to bandi susu ko râper carotte na biso. Voilà, tout ceci pour râper carotte na biso, pour râper un concombre na biso. Nde na lobi, oza libre ya kosala choix. Soko moni ezali loko moko awa oyo sepeli soit ko kata yango okoki na yo toujours kosala. Et voilà tout ceci c'est kokata carotte na biso, chou na biso, na na concombre na biso, tout mélanger en place moko. Tout tient en place moko. Donc aweza kaka carotte, chou na concombre. Tout zui mungwa na biso ndambu to kotia pour na ba o balia ka mungwa, po soki pe o sepeli kotia mungwa, soko lia ka yango te ou soit o sepeli te o kokolongula yango. Et tout zui vinaigre na biso, tout zo sa la loutre moko ya table. Ya vinaigre. Lout moko ya tabo ya vinaigre. Oko sala par rapport ya quantité ya nombre de personnes oyo bakolia salade na yo. Nga salade na nga batubile te baolia ngo eza juste pour na 2 personnes. Donc, soki yo ozan batubile, oko tia biloko no par rapport ya nombre de personnes bakolia salade na yo. To mélanger yango
vinaigre eza pona elembisa chou na biso na carotte na biso donc tuti yango bongo tokotika yango à côté donc to mélange yango bien et tokotia yango na pembeni en attendant tokobongisa biloko na biso nso. Voilà, tout zongi koto yo pona to bongisa biloko na biso nso o etikalaki awa tozo kata tomate na biso. Tokata yango kaka en deux parce que eza nango ya mikie. Okoki pe kotika yango mibimba soki olingi donc okokotika oyo mibimba. Ils ont un gros problème, type, ils ont déjà mis pied. On a préféré qu'on divise en deux. Maintenant, tu as dit tomate nabisso, tu bois qui est en a bol nabisso, on a ou isaïe qui n'a pas. Carottes, tu peux me couper ta saucisse na biso. Saucisse kokata saucisse na biso et awa sikoyo tokokata maki na biso. Okati na ba forme nyoso oyo ikosepelisa yo. Et tokye yango awa na bol na biso donc awa ekomi mélange ya carotte, concombre, chou, saucisse, maki na tomate. Toko balolango. Eza nango simple ya ko réaliser, eza vraiment facile. Pour na pe ba feti boye soko za koluka nde nini ya ko sala salade donc na elio façon moko ya simple. Et awa sikoyo tozo tia mayonnaise na biso. Pour na bato ba lia mayonnaise, soko lia yango mayonnaise te okoki pe kotia yango te. Toko mélange yango ensemble et sangana bien. Toyebi ke ekobota mayi parce que toyebi concombre ezalaka na mayi ebele, tomate pe ebimisaka mayi et tochaki vinaigre na biso ekobota mayi. Mais tant okolongola ngo okokosalela balutu oyo ezala lokwa mwa passoire mpona etangisa mayi. Etangisa mwa mayi ndambo. Balutu ezala na madusu disons. Donc voilà, awa sikoyo, na bandi kotia salade nanga na sani nanga oyo na ko servir yango. Donc na saleli lutu oyo ezala na madusu mpona mayi wana oyo eboti ekita ndambo. Mais soki po olingi nao te okoki nao kotika mpo mayi wana pe eza nango eza gu. Donc soki olingi otiki, soki olingi olongoli. Ndenge nga nango sala mpona ezala ebele te, mayi ezala vraiment ebele te. Nazo longola na sali lutu ezala na mwa madusu po mayi ndambo etika na bol wana. Mais nanga tosilisi te parce que biloko mosusu bomoni nanga totia yango te. Et voilà, wana tosilisi kotia yango na sani na biso oyo. Tobandi kotia mwa tomate na biso oyo etikalaki ndambo po totiaki yango nyonso te. Donc ce sont les locaux moko oyo biso toti awa oyo linga kolia te okoki toujours kolongola yango. Soki pe zan les locaux moko oyo lingi batia okoki toujours kobakisa yango. Eza nango na problème te.
et voilà tout dit cheese na biso to yo kosopa likolo. Ils ont simplement ils ont kitoko. Donc un détour le bip pour la mungwa et loko etali mungwa na oui etali mungwa ce qui olia rangote au koko longola yango vinaigre to chaki pour na elimbisa elimbisa chou na biso na carotte pour détour et bêcha à moi croana. Voilà to komi na souka ya recette na biso. Aimez, partagez, commentez et vous allez malin mingi. Bah bonne fête nabino nyo so biscanios bulbami. Zamena lola abate labino. Ako kise labino baposa yamite manabino. Tokutani nambalaya sima. Bye bye.